Moko ya makono ya somo oyo mokili na biso ezwa, ministele etelemami ya bokolongono bwa nzoto ezwi bongo mikano miye na bituka nyonso ya ekolo na biso. Mangwele ezali kopesama to ekopesama ya ofele. Ah, oye! Oye, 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 Ebola, COVID-19, maladi nini esengeli kotosa moninga oyo? Nazoloba na nani? Kobanda na Ebola ti tokóma na COVID-19, maladi nini esengeli kotosa moninga? Mamepelisa, oyaki mpo na kotongisa libaya yango oyo. Libaya na yo esili, ngai na yo tosilani. Nini? Osilisi kotonga yango kaka lelo? Ekoki kosalama boye te. Soki baye mpo na kotongisa elamba epai ya tailleur, esengeli elekisa nanu mikolo epai na ye. Na nsima, ngai moko nakobanda koya kosenga yango mpe toswani nanu. Sikoyo yo okomi nani obongola mobeko wana, opesa ngai libaya na ngai kaka lelo? Komitungisa te, nayebi obandi nde kotumbola ngai, kasi lelo okozwa ngai te. Pesa ngai 2000 francs na ngai ndenge toyokanaki. Nini? 2000 francs? Balingi babanda kutu kobala basi na $500, yo ozosenga ngai 2000 francs mpo na mosala ya mokolo moko? Oye, wana ezalaki kaka mpo na nse. Kasi yebisa nga nanu, nalingi nayeba, na Ebola na COVID-19, maladi nini esengeli kotosa moninga? Ouf! Ndima kaka nasilisi yo mayele. Oyo ezali mpenza matematike oyo na ngai. Ah, Papa Mbala mpe ye wana aye kozwa chemise na ye. Papa Mbala, okomi mpenza na ngonga malamu. Ngai nalongi momekano na ngai ya kotonga. Yaka nanu kopesa eyano na matematiki ya Mama Epelisa. Oh, na matematiki ya Mama Epelisa. Papa Mbala, kolekisa mayele te. Motuna ezali boye: ndenge nini mpo na mangwele ya Ebola obandaki koyebisa biso lolenge ya bato oyo esengelaki bazwa mangwele te, kasi mpo na mangwele oyo ya COVID-19 okomi koloba motu nyonso esengeli azwa mangwele, ata yo moko, hein? Epelisa, ezali ndenge moko mpo na mangwele nyonso. Na bandeli, ezali ndenge moko mpo na mangwele nyonso. Moto nyonso oyo azali na mwa bilembo ekopekisa, ndakisa, moto nyonso oyo azali na nzoto moto koleka 38,5 degrés Celsius esengeli apusa mokolo na ye ya kozwa mangwele tii ntango moto na ye ya nzoto ekokita. Mpo na kosukisa, mangwele nyonso ezalaka ndenge moko. Tosukisi wana. Mame Pelisa, nazozela ofuta mpo na libaya natongeli yo. Lokola Papa Mbala ayebi nyonso, afutela ngai mpe. Eh, longwa! Epelisa azalaka kaka boye. Eh, longwa kuna! Manaka maye masalemi na AB Communication. Mpo na kolanda to kotelecharge ba episode misusu, tokende bongo na www.abcommunication.info.